Africa. Bonjour à tous ceux qui nous suivent à travers le monde entier. Nous sommes en direct de Tobunda Elongo Télévision, la chaîne de votre simple journaliste Neslu Tété, NL Production. Bonjour à tous ceux qui nous suivent. Bienvenue dans votre émission. Bon, moi aussi, émission Oyo Tozai Kolobela. Bizali na biso, comportement na biso, vision na biso, misala nini o mwasi akolu kosala. Donc le tout dans le berma nyonso ils ont concerné biso basi on tozali kobenga ngo tibo mwasi et lelo tokolobela sur toko interpeller plutôt jeune fille ou encore fille en général par rapport à comportement na biso bizali ndenge nini moi ça kozala là na société za la place ya musala za na famille za na quartier na entourage na ye ndenge nini moi si akoki kozala là. Donc bienvenue à vous na émission na biso lelo tozakara na la bino nde tokosolola par rapport ya sujet na biso ou encore ya thème na biso wana na mokolo ya lelo. Voilà, nous entrons directement dans les vifs de notre sujet d'aujourd'hui. Ndenge tozolobela lelo mpona comportement na biso habitude na biso notre façon ya kozalela et bien tozolobela mingi maman ndeko mwasi ozala mokolo ozala jeune fille nini oyo oza nango na kati na yo ou encore capacité nini yo oza nango talent nini oyo oza nango okoki kotia en valeur okoki mettre en pratique pour que etia yo en valeur oti comporter te ndenge bana basi misusu basi comportaka tomonaka mingi eza na bana basi misusu asalaka na eloko te avandi kaka kosengasenga pesa ngai kabela ngai misusu bazoke même na kosala kindumba mpona azwa kaka mbongo azala ndenge moninga azali. Or tomona ke mwana mwasi mosusu akoleka na ye bomona ke alataka bien azalaka na ye bien aza propre asalaka na ye donc ye moko ayebi nini aza nango na kati na ye atia yango en valeur atia yango en pratique azosala mosala na ye ezopesa ye mwa quelque chose ata so eza nango ebele te mais mwa moke oyo azozwa aoyeba ndenge ya kose prendre en charge. Mais par contre mwana motu mosusu ntongo amoni moninga aza bongo akomi koenvie ye mpe olie azwa conscience aluka ase découvrir ayeba nini eza na kati na ye pour que asala mpe nde moninga azosala aimite na ndenge malamu ye akokende ngo na ndenge mabe abandi na kosengasenga kolingalinga mbeli na quartier po abandi kosala kindumba. Donc omona ke ezomema na ndenge ya mabe tokomona mpe bamaladi eza ebele ezaka te non ozazemi okoki kobota nde balobaki no grossesse précoce mais maladie eza mpe ebele okoki mpe kozala infecté ozwi maladie ekoki mpe omema na liwa. Donc eza que toujours interpeller maman jeune fille femme en général que mwana mwasi nyonso il faut oyeba ndenge nini ya kose prendre en charge yo moko zwa conscience oluka ose découvrir talent nini oyo oza nango soki yo moko otali omoni ke non nga vraiment nde naza boye naza makasi na koteka rien n'empêche que non ozwa oteka na yo tomonaka bana basi misusu aotambola na nzela azoteka mai na ye bamisusu mpe bazali azoteka na ye asombi manioko na ye asombi masango na ye atokisi azotambusa na ye na nzela bana basi wana tomonaka bango mpe bazalaka kitoko aoteka na ye ateki biloko na ye azozwa mbongo na ye na ndenge ya bien nake mbongo oyo yo ozozwa na ndenge ya mabe ozokende osala kindumba mpo ozwa mbongo oya kaka olakisa bato ke non nga nazalaka bien nalataka bien nasalaka boye. Donc yango wana bandeko na biso ya basi tozosenga vraiment ke luka oyeba nini oyo okoki kosala kolingaka tosala oyo omoni moninga azosala kino lokola ye akendaki kuna akoma kokende Dubai azozwa bambongo nga mpe funa keka Dubai. Or ntango mosusu yo oyo oza nango na kati na yo oyo nzambe atie na kati na yo eza nango oza na talent wana te to oza na don wana te ya kokende Dubai okende koteka osomba biloko ya nango ya koteka ya mosusu yo don nzambe apesi yo talent nzambe apesi yo soki okende nango osombi balon nango oye nango wana ofongola oteki omonake oteki nango mpe bien kolingaka tosalaki oyo omonaka kino kuna lokola mikolo bilufu nde ezopesa makambo yo mpo keka lufu mpo moi bato nyonso baoke elufu te sala oyo moko ovandi vraimen bikenga vraimen nde naza boye so nasali eloko oyo ekosimba osali yango epe tozomona ke non motu mosusu ntango avandika boye asali abika fille oyo kutu nde eza boye aleki na télévision aosala nini nga mpe funa yekaka na télévision nga mpe funa komaka ye ntango oleka na télévision ya osala mosala na ye yo ye na télévision okomoteka nzoto okomi bainvité nyonso baleka na émission na yo baleki na yo donc kaka bongo mpona nini mpo olingaki okomaka lokola fille wana olie osala mosala na yo yo ye na yo na baloyenge na yo komosala bamambo ebelebele
ekomi ko ebebiseli yo mosala na yo ale na place wana ekomaki non bato baleka bafille ya télévision bazala légère, ils ont des cuisses légères, baza moins que rien. Or eza nango bongo te eza par rapport ya comportement na biso moko bana basi nde tozofingisa toza komifingisa biso moko na makambo na biso tosalaka na comportement na bizaleli na biso tolinga kosala oyo biso moko toyebi yo moko oyebi tena ke nga nde naza boye naza capable ya kosala eloko boye soki ovandi vraiment ozwi conscience oyebi te nasala eloko boye soki yo moko ozwi conscience wana ntango osala eloko wana okomona kaka ke ekokende liboso okosala yango bien na par rapport a soki olobi okopie oyo motu azosala koluka kosala eloko wana omitie en valeur soki mpo oza bana na biso bajeune fille na biso bapetite sœur na biso baniese na biso oyo bazotanga baklasse na bango ntango ozotanga classe baparent na yo bazozwa yo en charge mipesa na classe tanga classe poke classe te ke non pokende loyebe somo tomonaka bokóma na université totanga tozala na bauniversité boya na université moto mosusu aza na ye aye na ye na ide wana na motu na ye ke non atanga abongisa vie na ye eza nango te aye ne kaka loyenge mpo ayebi kaka ke non bato nyonso bakende na université yeka ye na loyenge na ye donc quand tu as l'université bato nyonso bayebi kaka ke motu aza na université azalaka na mwa niveau moko boye élevé par rapport ya bato mosusu yo oza na université ozokende ozotanga à la maison bazozwa en charge bafelo minerval biso moto oyeba mpe na mboka na biso minerval ekóma donc bafrais académique ekóma vraiment trop coûteux ezopese makasi epa baparent basyllabus ebona boye makambo ebele mais tu peux étudier na ndako bayeba tenon yo okende na kotanga nzoka ntongo obimaka okende banzela na mosusu okende banzela mosusu na ndako bayebi tenon mwana akende na kotanga okomi kuna ozwi zemi nyonso wana esala nini ezopesa pasi parce que olingi ozala ndenge baninga bazali or yo faut se contenter na oyo yo ozala nango oyo epane na bapossibilité oyo boza nango epa na bino soki parent na yo aza na ye na makoki te ya kopesa yo mbongo obanda osomaka bilamba nde ozomona baninga bazoya na université bazochange bilamba bazolata makasi ndenge biso tobenga wana kinshasa baolata makasi bazocuba soki baparent nango baza na possibilité wana te se contenter na oyo moki oza nango mayele ezalaka na motu ezalaka na bilamba te ezalaka na biloko ya kolata te mpo ozala mayele na yo eza na motu na yo mpo oyo ozozwa ozokotela motu na yo yango to ebe olobi ntongo osisa baklasse na yo na place ya mosala okozala capable ya kodefendre diplôme na yo okozala capable ya oyo yo oyekolaki ozwi yango otie yango en pratique oede société omi ede mpe yo moko parce que tomona yango na baplace ya mosala soki oza incompétente barbando olobango kaka balobaka wana kutu eloko te wana kutu eloko te mais soki oyebi mosala na yo osala vraimen mosala na yo ndenge esengeli yo moko osentir kaka respect ozala dès que tu arrives place ka ya mosala okomi mwaka bato nyonso bando respecte yo baopesa yo respect parce que bayebi ke yo moko oyebi nini oyebi mosala na yo bayebi ke de quoi tu es capable donc tozosenga bandeko na biso bana na biso ya baétudiante ntongo bozokende na université kokeka te loyenge ke mpo bayebaki nazala na université yo wana ozokende okomi kuna okomi na loyenge baninga okomi olinga oyo mabe olinga oyo mabe ye ozwa assistant mabe ozwa boye mabe histoire vrai bandeko ndenge bozolanda biso boye jamais nakoya na studio ya NL production mpo naya kobetela bino lisolo moko boye ya lokuta donc histoire oyo nazobetela bino eza histoire vrai la fille azotanga bande kotanga na université moko ya monene awa na mboka na biso na Kinshasa déjà nga moko mpe nakóma na université wana edanga afongolelanga porte moko boye na université na bango nakóma kuna na travailla mpe na signa kutu partenariat kuna na chef na bango wana et je vous dis que la fille ekosala que akomi na zemi et zemi wana ntongo akomi na zemi eza te que non parce que abandaki kosala kitumba kolinga mibali de gauche à droite mais seulement parce que abandaki komona ke oyo banda kopesa ye epa na bango eza insuffisant eza insignifiant amona yango mokie peut-être que baparent baza na possibilité ya kopesa ye mbongo ebele te ntongo bazopesa ye mwa 5000 francs mwa 2000 francs ta transport ye azoluka abakisa ekóma ebele mpo asala mpe nde baninga basalaka siko motu oyo abandaki kopesa ye oyo abandaki kobakisela ye bambongo wana ke akóma na mwa 20 000 francs mwa 15 000 francs azosombela ye unité azosombela ye baméga mpo azala na connexion heure nyonso azala connecté sur internet asalela baréseaux sociaux kaka nde toyebi ezalaka
Boutoana a commencé à besoin que à récupérer la dépense nae ou la bande ko sala à récupérer en haut d'une manière et la fille a coupé pour résister parce que tant où a bande ko sala ba demande wana ba zo pesa et directement tant il est pas comme il a pour ça récupérer ou il ba dépense hier sala qui donc elle n'a pas pu résister dès que je ba boyer a comme une finalité. Donc elle est obligée de regarder la classe parce que elle a choisi pour tout le monde que il y a toujours interpellé toujours que ba femme ba fille tout se réveiller tout négatif que tout ça toujours dépendant ou encore tout ça la makambu ou tout le monde que et comme la biso malheur ou encore et comme la biso difficulté tout passe moko boye na ba vie na biso plus tard luka osali kambo oyo moko oza conscience na modi te ndenge nazo sali kambo na abo eko aider ngai eko aider famille na ngai eko aider entourage na ngai na o nazo sala que osali kambo boye ya bien que et sinon on moko pasi et si ba parents na pasi et si pe na famille na pasi na entourage na mo ba doit pasi juste parce que yo obande osala ba posa ya yo moko personnel to sentiment moko boye et conduisait yo kaka que non na sala boye pour na moni ba ninga ba sala boye na pe na sala boye yango toujours c'est na vraiment que tous à la conscience tous à la naba tous à la à mesure il y a pour résister devant ma camouflage ce n'est pas que ceux qui ont à moi difficulté moko boye mais il faut aimer mayo na okendeko ça n'importe quoi difficulté et ya karango et les karango pe eza na motumo to ba non azala na difficulté moko boye et tikala na dinae libela éternellement non difficulté za masana ka pona ba et ya karango na moi tombo boye soki oza makasi vraiment oyeba ko résister devant yango okoyeba ko surmonter difficulté wana de okoleka okomite na étape. C'est devant les épreuves qu'on reconnaît la maturité, que toi-même yomoko oyeba comment est-ce que tu peux jauger ta maturité. Donc tant ba difficulté zoye la biso moko to à mesure ya ko surmonter ba difficulté na biso. Et ça la que parce que difficulté wana problème wana et lionde yo peut se permettre que okende ko sala n'importe quoi. On a en haut atabandi ko na biso baza libanda mboka ba sala biso en direct ya Tobunda Elongo TV. Donc ba problème et la biso toujours. Tant komi kuna komi na mboka mpaya ba marambozala ebele ba difficulté ebele au mona ba tusu ba femme tusu ba fille tusu que ba se permettre ça na ba bassesse na ba futilité. Or tant yo au voyager peut-être que ba parents pe ba contribuer na déplacement dans na voyage na yo za ko s'attendre peut-être que des mois na biso accueilli ako aider biso avec un petit rien avec quelque chose mais tant yo komi kuna o komo sala ba n'importe quoi o komi ko sala mambo ebele aba parents ba oyeba ke juste que tant yo zo gagner wana o tindela bango bon yo zo mona ke ozo zwa mais o peut ça passe plus tard na famille parce que et la parents et la famille dans l'autre parce que tu n'as pas pu te maîtriser, te ressaisir devant la difficulté et la vie. Et voilà toujours de la vélo, tu dois interpeller vraiment ma femme pour un comportement la biso, pour une habitude la biso, la biso ndeni, ya kozali là. Na ba problème résoudre la biso, na ba difficulté, na ba makambo oyo tozokuta na ngo na vie na biso ya chaque jour. Oui, nous sommes arrivés à la fin de cette émission d'aujourd'hui, mais beau permettre biso que to Sabino, beau s'abonner massivement à Tobunda Elongo TV, surtout les hommes. Toujours c'est un bino vraiment beau s'abonner massivement à la chaîne Nabiso et la chaîne YouTube Yassika Tobunda Elongo TV. Il y a simple journaliste NSLTNL Production. Beau s'abonner, bon landa émission Nabiso, bon moi si parce que émission Oyo et pour bino ba papa bino bande ko na biso ya mibali pour na koyeba ndenge nini ya kolakisa basi na bino ndenge nini ya kozalela et to sinipi na basi les femmes. N'ayez pas honte de vous abonner aussi massivement à l'émission Oyo, Bino Bandeko na biso, Oyo, vous avez besoin à Libanda, besoin à l'étranger, et là, à la Kinshasa, mon numéro est là affiché. Bon, mon numéro est un numéro là, écrivez-moi, appelez-moi, même sur WhatsApp, même l'appel direct. Pour notre solo là, Bino va besoin de difficulté, même si vous vivez dans vos foyers, dans votre vie, na bino ya couple, la difficulté au besoin kuta nango, bo bengi, bo komeli biso, bo pesi biso ba histoire na bino, to koyeba ndeni ya kolobela ngo,
mpona kosunga bino na nzela ya émission bomwasi nde tokoyeba ndenge nini mpona kopartage ensemble et bino mpe bandeko na biso ya basi oyo boza na badifficulté kino mobali azopermettre yo te ki ose développe obimisa oyo eza na kati na yo tokosala kaka lolenge moko bobengi biso to bokomeli biso na numero oyo bozali komona na bas ya écran na bino tokoyeba kolobela yango elongo na émission bomwasi na chaîne na biso tobunda elongo tv nde mpona lelo tosuki wana tolingi biso na bino tozala un peu plus sain tozala même moral nde tosuki awa mpona mokolo ya lelo tokutani à la prochaine parce que bobanda koyamba biso après 1 ou 2 jours na bandako na bino merci.